soit agréable. Merci beaucoup. Merci à mon beau-frère. Lui-même, le Boss Live TV. Masolo boy, ok, kolala. Ah. Merci, chers amis internautes. Merci encore une fois de plus de la confiance que vous nous faisiez à travers cette émission. Une émission qui est suivie de tout le monde, dans le monde aussi. Comme je dis dans le monde, ça dit que je cite Australie, je cite le Moyen-Orient, je cite l'Europe, je cite l'Amérique. Partout là où vous êtes, c'est le boss civil qui vous salue au nom, au nom de Jésus-Christ parce que cette émission eye mpona eye mpona mambo ebele par rapport à par rapport na ndenge naoloba boye je signale la présence de tout le monde en travers cette émission un grand merci à ma femme légitime Lise Moukana la patrona un grand merci à ma petite sœur propre Falla Barona un grand merci na, na cameraman na nga hein, c'est à dire que moi na nga liboso azo filmer biso na minute oyo un grand merci na Iverson parce que na obenge lauréat eh, my second son c'est à dire que mon deuxième fils oyo autaki kotombola lokumu ya Congo lisusu kosisa classe na niveau maternel mon fils Iverson Achomeya nazopesa ye bafleur ebele parce que aujourd'hui asiba classe na ye awa photo na yango na bomona nde ezoleka na baécran tout etu banini j'ai dit encore un grand merci na bato tout petit nanga dolosi chimanga donc lelo tobaki toyobela makambo ezoleka na amerika ya neti si ezali nini totika kotonga na mosala songisongi na nzela ya mosala germaine ngombo en tout cas mwana nga yo moko tokokuta makambo nde papa nazoloba makambo to ke songisongi na mosala eza na ntina te tokende na mosala mpo tosala tokende na te mpo totonga bato là en passant je souhaite bon anniversaire na mwana nga hein? c'est-à-dire que mwana masa na nga aza mwana nga winner mboma azofela anniversaire na ye akokisi 3 ans na niveau ya indiana euh, papa na ye tosololi na ye trop c'est-à-dire que baya ya tout le 10 juin so na mikosi te bino tout na indiana chez tonton adula mbomba photo ya, ya, ya winner yango ezoleka deja na baecran na bino bokende bocélébrer anniversaire troisième anniversaire ya winner mbomba mwana masa na nga mwana na nga mpe lokola na niveau ya indiana ce qui veut dire que boss tv live soki atelemi so alobeli ke mosiki eza masolo là en passage je dis un grand merci na masa na ngai michel makungu inspecteur chelemi mokonzi ya irbana nabengaka impasa irbana ndenge mpe namona radish mbemba radish mbemba grand moto asap na niveau ya moline mpo ye akanga nyonso tu wana donc dossier lelo eza ke congolais tika songisongi na esika ya mosala yango nabaki christian makelele oyo alobaka bien oyo bosengaki nazongisa ye na émission susu mbala mibale toluki toza ne awa aya déjà na bamire na biso tobenge à un moment l'autre pour que aya tomeka kopanza nteke ensemble kanda ezala toujours po mama euh, mama na biso oyo ya chicago mama christelle zido ayebisaki nga boss photo ebela mingi mambo ya société c'est-à-dire mikolo babengaka papa social mikolo nakipe mambo ya social napesi merci mingi na alain kemo parce que toyaki lelo na palin bien baboko na biso me ozalaki te mais yokende no boulot esala yango eloko te en tout cas chers amis nakota moke comme ça nabenga invité bongo aya topanda teke ensemble hein? kanda ezala toujours mama louange kambilo est ce que nakosi donc makambo oyo donc ya misiki fani masaro masala ngai donc dossier mosusu eza boye tozokamwa mingi na communauté congolaise tokendaka mosala mpo na kosala me bandeko mosusu bakendaka nde mpo na kotonga bato est ce que makambo wana tokosala na amérique awa toujours la communauté congolaise est ce que eza malamu to eza malamu te omona moto ake mosala olia simba tâche au superviseur to mpe manager apesi ye ya kobanda ozwa sango elekani na cité e obandaka na kati ya motuka nde na illinois ya tatoki na illinois ezalaki omona boke mosu ensemble na kati ya motuka na bandeko neti bandeko bazwaka galesbourg mamufu soit bandeko bazwaka jacksonville eh, birstown Omona kati ya motuka, moto abandi osimba sango moninga, kotonga, koloba ti na floor. E otika na floor na break ya 15 minutes, moto abandi kotonga. Est ce que vraiment makambo oyo bakongo tozala, est ce que batogolais, baganaye, banigéria tosala na bango, est ce que basala mpe babiloko wana? To baspanish oyo tosekaka bango, okotimba likambo ya moto, obandi kotonga, on dirait yo zomene atoka ngai sikoyo na otonga sikoyo na ndenge ya bien. Kotonga yango eza ke lokola na kongo na ndeko na bino, naza obligé nalobelela bino, totika babiloko wana, eza malamu te, eza propre te. Soki superviseur napesi yo, omoni yo neti baboluki bonosala kuna, ezaki longola lito ya cochon, sala boye, sala yango convenablement. Mais okende osala mosala bapesi yo, osala epa superviseur, oyebi te kuna basali boye, oyebi te kuna boye. Non, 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 ça ezalaki eloko efaa tolobela lelo oyo. Bandeko na partout dans le monde babenga pour kitomeka kolobelela yango, parce que la communauté congolaise toujours nde balobaka tozosala soni na bamboko toya, bapoto toya par rapport isabebeli tuye masa na ngai nayebi ozongi na mabele. Ba bon séjour na lisusu na kati ya ville ya Mamove. En tout cas, masa na nga Alain Pangai Eshibebi, nabosani yo te. Fortina Masiala, nabosani te. Donc yango nabaki invité na biso mokolo ya lelo, Christian Makelele, aza na biso déjà na mire. Ah, tozobenga kala mingi te, il est déjà dans nos mires akota awa, parce que tomengo poser mo baquestion mwa mike mike, tosala yango, parce que moi na ba émission oyo ezo préoccuper tout le monde. Même soki tolobeli moko esepelisi yo te, oza d'accord oya korépondre. Christian Makelele ye wana. En tout cas, leki nanga moko ya motema, naleli. Donc babi tour wana, tour wana olobaki bien yango. Tour tozongisi yo susu pour que omeka kosolola vraiment fa na place na yango wana ya tomi kosolola mpenza ndenge masolo ezalaka toujours, parce que nasali da émission et comme annonce déjà na comment na Facebook e na koyamba yo tout et tout par rapport. Donc Christian Makelele ye yo, ye alobaka bien quoi, hein? Christian, nayebi te, première personne biso ezaki toyobela lelo songisongi na esika mosala. Makelele, yo osalaki na Mamove, osali na Family na biso, osali mpe na Tyson. Yebisa biso réalité bacongolais na ndenge vraiment ya kosimba kombo bato na esika mosala. Biso bapersonne na liboso na Yeah, premièrement, eloko wana ezalaka mingimingi na banzi ondire na Farmland, ezalaka mingimingi na Farmland osisa mosala tout soit na break, okuti bato basangani liboke, bazolobela mingi bakombo ya bato babiso mpe balobela biso bato. Neti dernièrement, avant nalongwa kuna, lisolo nayokaka ya suka, babenga pale, esenga afutelaka pala na ndako ya Lucifer on point na India na bato bayebi mpo na nini kaka keno nde ezalaka obeti kayo ya mo fo mwa nzoto banini komela mwa kopo. Église moko na batanga kombo te, babenga biso balucifer, ndako ya Lucifer. Omona, donc eza deya mabe. Oyebi vie na nga te, oyebi famille na nga te, okoki oloba nga, okoki propesa nga babiloko mo okuta ekozala ku te, c'est impossible. Omona, parce que eloko wana yaka mingi na mosala na bango wana ya bangulu omba bavillageois basala na femme. Te, Chris, Chris. Moi je te Chris, dis. Nayebisaki yo. Moi je te dis. Wana Omwana mosusu, il faut pas totika toboma moto. Donc mosusu eza mambo olobela ngo mbamo esila, comprendre? Mpo bazobula ntango toyaka ba États-Unis awa, toka banyama nyama yaka te. Babeta bakumba na bakini te, me nga nabeta bakumba omba nga kumba elobela yango eloko te. Des fois esala bato so baye bayeba no bato mpe motema mabe bazalaka awa. Omona, donc babiloko ya buzoba wana ya kotonga bato na mosala, il faut esila mpona Kongola achange mentalité na ye te. Ompa ya mboka mopaya, il faut tozala na bolingo, parce que famille déjà yango. Ompa ngai na ya boyamba ngai, ompa bamillionnaire adula mboma, ompa bayamba ngai, baantoni Kadima, baéléphant digo, bato ebele bayamba nga. Mais mpo nayaka ngai, ompa natikala ovanda te na bakombo na bango nalobaloba côté mo mpe totala mpe bande l'école. En tout cas, merci Christian. Alobi na mwa mokuse, bolandi Christian ndenge alobi. Mais la, comment eloko na retenir wana vraiment, Christian, namoni oza na mwa kanda makasi awa. Na biso bino émission oyo eza mpona bakanda te, toyebi mpo so mpe nini te. C'est juste ndenge na biso ya bato ke tomonaka la plupart ya bandeko tosala na bango na bamisala, tosalaka songisongi eleka trop, hein? Omona ndeko abandi kotonga, kobanda na motuka mpe bazwi na ndako na ye ti akomi na mosala, ti na locker même ndeko akofungola dossier, akotonga, okanda soki mpe likambo mpona nini na minute na sikoyo. Christian, pourquoi batogolais, banigérien, baougandais, barwandais? Voire même les Spanish, tout ça na bango, basala na habitude wana te. Yebisa biso. Preuve ane, balinganaka na bango na bango. Premièrement, base ya makambo yango wana, ompa base ya makambo eza ke no Togolais, Rwandais, songolo mpakala ya bamboka na différent baka bongo te, mpo balinganaka ya bango na bango. Donc mpo omona ye atonga ndeko na ye, c'est impossible. Ozomprend, même avoir Chinois, c'est impossible. Mais yaka kaka nde bazwaka ba États-Unis awa, nde basombaka bamituka loyenge awa. Aya kaka, omona moto ya liboso abomo eza nani? Kaka moto ayambaki yo, comprend? Donc nayeba te kote na biso, donc nayeba te lisumu nini tosala epa Nzambe, nayebi te. En tout cas, merci. Nga mpe naza na batémoignage mpena, batémoignage mpenza oyo nga moko namona, osanti mpena neti surtout naobeta se te. Nga nalobela mingi mboko na wuta, parce que eza baexpérience oyo tomona, oyo toza nango réel quoi, na basi ya mabala, surtout na kill floor, kill floor ya Farmland. Basi ba misato, basi ya mabala. Bino boyaka mosala nde mpona kosala, boyaka nde mpona kotonga bato. Oui, mais photo. Mwasi oyo epesa kanda, omoni so nalobi. En tout cas, na basi ya mabala, bomipesa respect. Mosala eza mosala. Oye pour que osali mwa espace na yo, après otamboli. Baza misato, basi ya mabala na kill floor. Donc neti mosala ngai, Héritier Wax Musée, azalaka na Iowa, na Waterloo, na Denis Bilo Kikosi, babengaka. Natuna neti yo so nayambi yo na émission, natuna mpo na nini Congolais soki aoki balongoli motu na mosala, ye ekomi sujet ya matongi, sujet ya kosepela to mpe kobenga baningana ya ete balongoli. Mpo ni Congolais aza ndenge wana? Nga question kaka, réponse nakopesa, nakosunga ndeko na ngai na atunaki, eza motuna moko ya bien. Ngai eloko nakoyebisa eza kaka, soki amoni baza bongo, c'est qu'il faut comprendre, bapasser na bango na banc de l'école te. Déjà easy ya comprendre, parce que so imbécile akutani imbécile, baosani bakokontinue kaka na ki imbécilité, bakontinue ka bongo, comprend? Basala na bango. Donc français boseka te, po français ebeba deja banda toya na mboko. Donc anglais ekotondi da na mutu, donc mutu ebebi da na anglais, comprend? Po famille na nga bacomprendre nga déjà, omona. Donc so akuti deya bandeko bazotonga na bongo, doit comprendre ke bapasse na banc de l'école te. C'est tout, c'est simple, comprend? Parce que merci. Pasi ya moto alongwe kaka na ndako na ye, na makambe na ye, na kare na ye, piakata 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 ntina mosala. Do aye ye moko ntina mosala, ayebi moto azolobela likambo te, mais abandi otya bacommentaire, akeyeka lisolo mpo bato bamoni motu malamu. Tala, tout se fait ici bas, tout se fait ici bas. Ici bas na ya ndenge mosusu te, mais ici bas ya sa mabele awa, nyonso ekofutama awa. Omona bango mpe bayaki na balandaki biso loyenge na Texas, baomopela moto. Mais nga nazo nga na Tika makambo, Christian. Baomopela te. En tout cas, chers amis, je pense que bolandi Christian Nabokebi nyonso, Christian, notre intervenant de ce soir, notre ami, notre confrère. En tout cas, Christian, deuxième, bon, en fait, question na mosusu eza nini? Même na warning, so bapesi motu warning neti na biso banosala kuna, omona bato bayemba ngo nzembo, ekomi lokola chapitre ya Bible ya bato bamanda kolobelela yango. Lemso na bastore, lemso esika bokuta na lemso na park, so mpe nini. Est ce que mpo ani Congolais azo se comporter ti lelo na basiècle ya lelo oyo, Congolais azo se comporter ndenge wana, même na warning moto ayembeli yango nzembo? Est ce que oza mo eloko koloba place wana? Eloko nakoyebisa bango kaka eza, premièrement, na warning eza avertissement. Comprend? Eya simple, père. Babilo mosusu, nga nake ncika anglais awa te. Nga nauti ka bona bafrançais na nga buna ya États-Unis, omona. Mais na mwa ta moke nasali na kati ya mboka oyo, nazoba deya kodifférencier deya ke warning eza deya avertissement. Donc bapesi nga, bakebisi ngai, eza kolongola motu mosala te. Nga combien de warning avant nalongwa Farmland? Mpo nga Farmland abengana nga te ko abeti mutu mbeli, akati mutu pota, rien. Qualification, ozomprendre? Manque ya qualification nde balongolanga mosala omoi. Mais nazwa ba warning ya bakoya retard na mosala, bapesanga nde akeba nde retard na yo bani, tout ça, bakolongola ya warning, ya avertissement, ya problème te. Mais bino bozwi yango, bokomisa sujet de prière, seke bona problème ya mutu. Il faut bokende mpe boluka badocteur na bapasteur, basali na Nzambe, batya bino mpe maboko mpo baarrange bino mitu na bino bien. En tout cas, merci. Tozokoba kaka na émission na biso Boss TV Live. Ye petit bolo wa mwana ya bolo ya suka, la voix cassée de l'internet. Christian, le temps totiko omela mwa jus na yo, c'est-à-dire que tokoteza manduki côté ya Fanny Massaro na Chicago, masana nga Akimi Ambwa Spark, sikoyo ozali, napesi mbota trop. En tout cas, dossier eza monene, tozocontinue toujours. Surtout na basi ya mabala, bomipesa respect, boza mibali na bino. Parce que omoni Christian, na ba eloko moko, soki na Amérique, na proposaka eloko oyo batya journée internationale ya bagarre, ki batya ata le 7 juin ou soit le 6 juin, bato babundaka mbe biso bo ezalaka te. Omona motu mosusu akotonga likambo loko ayebi yo. Bos, na kati oyo te, eza émission na yo, donc ngai invité na kati oyo te. Excuse, nayebi ke na kati oyo, mais limbisa kaka po nakoba te na kati po pesinga da micro. Père, nga nasenga, nayebi te, déjà deux trois fois déjà on point nga bakangi nga déjà mpona mambo américain, nabamboli baaméricain même na baclub on point deux trois fois kaka na kati ya Texas oyo, bamasa na nga basamouraï bayebi on point. Sikoyo ekutana na Congolais te, omoni muyaka moko afingisa bayaka nyonso. Donc so Congolais moko abetami ya makofi ya koboma te, apesa sango na bao batikali, po nayebi so oyo yango tout à l'heure bamona biso lokola kouta Kine koya awa ombo toyaka basantu mpo mutu moko songolo mpaka amemaki yo te. On est des fous, comprendre, on est des fous. Wana makelele moto asolola. Comprendre, nazoyebisa yo ya batoke baza neti nga deya mutu de ebeba doso na fashe deya nabeta yo, do oyebaki nabeteli oyo nyonso omona. Chris, moni mboka oyo babundaka te kande tozoloba. Napesi merci mingi na Nata Lungonzo, Fiston Lunga, Blaise Angumu. Babundaka te. Totalaka Facebook ati Facebook ota mpe bagarre baaméricain pick and pick and biso mpe tokomaka bongo te. Ah, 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 nous nous sommes Bebani, par exemple, nabebani na ndeko nanga Gelo on boy, ok, Gelo tokuta pika ya selekele seke papa papa papa. Panza selekele. Bato bapanza biso, tosamba te, bakare etelemi biso kaka na katikati, kombe ebandi wana ta mosusu bato bazonga na banzela omona. En tout cas, merci, merci. Toujours, toujours mon caméraman, vivant ça. Ozo ba image, non? En tout cas, merci à toi. Et là, on s'en loba, hein, de Chris. Congolais, à part qui songi songi, à part qui jalousie nazaka nango. Impolitesse. Naki impolitesse. Mais question na posaki yango pe ndeko nanga DJ Tox na yambaki derrière na bi soki moto ayesika akobenga bato bavie. Mais soki abandi chèque, abandi mwa nini, après 4 chèque tout o mbaa moko no okomi père. Mais mpo na nini Congolais ase comporte? Et puis likambo mosusu, moto mosusu akoma nini, sa père te, mais akomi na moko sa père. Est ce que oza mwa réponse moko place wana? Premièrement, na nga nayeba nanu petit wana oyambaki awa alobaki nano nini, mpo nga napesa sikoyo idée na ngai. Petit na yambaki awa? Petit oyo oyambaki oyo totanga komoni no, petit oyo oyambaki wana. Te, totika polémique. Petit oyo oyambaki aza na petit ya bamasa na ngai, ya bavie na ngai, donc apeti même na âge apeti. Donc na yango na ngai nayeba alobaki nano nini, mpo nga mpe sikoyo nasali na balola na mutu napesa oyo yanga, ozomprendre, napesa oyo yanga, mpo nga na umelia petit wana umelia te, aye mambo elekaka te. Nabenga ye aya na plateau, bosala débat contradictoire. Asala nga débat moko te, ayebani ta elo te. Ah, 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 oh, chers amis, comprenez que nous sommes vraiment en direct. Je sais pas. Bon, on a pas émission en direct. Parce que, mais, Nayebi so banda lelo ti. Ah, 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 non, non. Ah, place tokata, place tokata, place tokata, toi, te. Nous sommes toujours. Donc, ndenge de ebimi boye, ekende kaka. Ozomprendre, omwa bilo mosusu fo otelemela yango ya mbala moko. Ngai nakopesa oka exemple na ngai, nazwa moto mosusu te. Ngai na ye omprendre, cousine na nga Blanche Mokango que je sali na ye, mpa na ye azalaki clair, omprend, abi na nga na ndako na bato, omprend, mais nasengeli okota masa na nga moko boye junior ozalaka kuna. Gelbash. Ngelbash, ah, bambote ndoki ala ya bato te. Nakoyebisa yo, omprend, tokóma Gelbash, amonaka kaka première fois, ah père, balela na nga eza mpe le même jour nakutana tonton nayebaki na Serge Patrick Boko, ozomprend, bayaya wana nyonso mpona na manka bango barespect te, comprend. Ok, chers amis, chers amis, laissez-moi vous dire que l'émission de ce soir, vraiment, nous avons, en fait, je ne sais pas comment je peux vous le dire. Il faut un plateau, on est si tu bazawa, hein, hein, na version ça bazawa, pour pas sentir chaud, ils allaient là. En tout cas, nayebi te, naza na question mosusu kaka na ndenge maso tobeta. Omona Congolais, par exemple, soki ayambi yo na esika ya mosala. Ye asaleli biso mwa une année, 2 ans, amaîtrise boulot wana. Sikoyo alakisi yo lokwa Christian oye boye, alakisi yo mosala wana. Sikoyo lobi nanga bando beta ntango un tel baqualifie mpo na nga, un tel so azala bongo soso mutuka wana, parce que mosala ndokoka te. Ngani nalakisa ye, bakongolais base comporte ndenge wana par exemple, parce que ye mpe aya balakisaka ye, mais ye sikoyo mosala nde ye nde aza Nzambe place wana. Oza mwa conseil opesa bandeko wana vraiment? Conseil ezaka bazwela yango trophée te, bazwela yango trophée te. Ekomama mpe na mbuzu na ngai te. Yo kaka siso nde navandi neti par exemple naye pa na yo au point so nalongwe awa, ekomama na mbuzu na ngai Christian yaka avandaka epa boss. Rien, ça n'a rien à voir. Omona ndeko mo boye, ata bokutani wapi, ata na feti ya banda kolobaloba, oh, type wana to mpena est-ce na ndenge oyebi vraiment misalo? Exemple, bilobaloba to bilobaloba na bandeko bauta bakini. Bon, biso nyonso touta, bon, biso nyonso kaka nde toya awa, toalaka basaper te, toyebani. Tala poto mpe nazoyesa yo, poto ezalaki babiloko tozosala oyo, tosala yango ata na mboka na biso, mais babiso tobeta bato misusu masasi kaka na kimotema. Bovandi kaka, omoni kaka comportement moto, obeti mpe mbuma kufi, comprend? Mais moyen osala yango awa eya te. Mpo na nini? Tootala mpe nsima, toa mpe na bafamille, totiki na bakini, comprend? Mais bandeko wana bayaka awa, asombi elamba online, nde babengaka bakoloka anglais, akimi mbangu photo na Facebook. Mais otala nombre de vues ya elamba ya sika na yo, moto obandelaka elamba moko, chemise moko, bato bayebi, otaka yo oleki kaka na bavues na banombre de j'aime, mais ye azotambusa na ba 2 3, comprend? Ça n'a rien à voir. Ça comme trop adula tomoma Alain Pangai, Hervé Tour Materas qui bolanta mama sanangai oyo towana Christian azo développer par rapport à par rapport. En tout cas, mamolobi esanga na même na mawa, parce que nayebi ke bofu na ngai pendant nti malama salon na minute oyo Polo Lenga Congo de Sage, napesi merci mingi. Tocontinue toujours na invité na biso, parce que mo baquestion eza ebele. Ndenge toujours tocontinue kosala mosala nde bosenga na internet, neti petit bolwa na bino yeyo na Amérique ya mambo ezala te nunu tabu masa na ngai. Donc moya oloba mingi nde mbanga mpasi quoi. En tout cas, Christian, yo oyebi masolo, yo ozala na mafamblen, okenda ba qui Tyson, je pense, yeah. Mais soki okopesa conseil, soki okoki koloba eloko moko pour que makambo esila, eloni tokosala vraiment to arrêter hémorragie oyo ya bacongolais ya kotonga bato esika mosala. Omona na break ya 15 minutes, moto afungi telefone, abandi kotonga. Okomona tobima moto abandi kotonga. Okomona motu même na ligne akokata mwa ngulu na ye bapesaki ye akata, abanda kotonga. Vraiment nayebi te, Christian, tosala nini? Soki tokomi na break ya 30 minutes oyo tobengaka lunch, na lunch tokende odame, moto azwi temps na ye, asimba komba motu, abanda kotonga motu ti lobi. Est ce que eza na sens? Voire même mosala esili, neti bato ya ntongo basisa na 17 heures, ntango babandi mutuka na bango, mosusu bakendaka Galesbourg, mosusu bakendaka soki wapi, soki wapi, neti bato ya Birsound, mosusu bakendaka Jacksonville. Kolongwa Birsound mpo Jacksonville, asimbi kombo ya motu. Siko conseil noko opesa na bato ya ndenge mpo makambo esila? Parce que ngai comme état numéro 1 ya social ya mboka oyo, Boss TV Live, papa na Germione, nasi natie basia nanga partout, nazobisa bino yango déjà. Prochainement, bato botongaka bato na bano, ntango akomona bino awa, eza na Waterloo, eza na Cedar Rapide, na misala tout toye na Mamouf, na Fablen, na bato oyo bamopesa makombo na bino. Te te, lelo te. Ata lelo, ata de. Te te, lelo te. Na Big Sound mosala biso ezali na kala Cargill, comment, je sais pas les noms. Naza na bato tout, eza na qu'il faut, eza na 4 floor. Soki kaka yo oye na ndako no otongi mutu, bapesaka komono, est ce que yo mpena tano pake mpena yo obetanga non ntango komono sans pour autant nayeba même na yo? Il faut changer, il faut botika, parce que tokobeta sete par rapport à par rapport. Yango monaki Christian Makelele, leki na nga mo boye, alobaka bien, asolaka bien. Toza na awa avec Doris Chimanga, leki mwa mikolo oyo talaka Doris Chimanga. Intellectuel mpe en plus. Iya, sikoyo liste bana oya mpenza na plateau na Boss TV Live ekoma mama match neti mpe miso mpe ndeni natangi komona yo ke tika songisongi na mama batu Sirika Dima, mobali ya mama Zaina. Otangi komona ngo mbike Christian tika cigarette na TV na avanda, alobi cigarette de fo natika de fo to bando sabwe bongo, tika basi ya baaméricain te. Soki tobala neti nga boye, na na ngai, na na nga moko, nomse. Donc na nga nga moko, donc nakota awa na mwasi te ni mwana na nga. Ozo comprendre? Donc so na la vie so bi na ngai. Kimberley ana Kaka Kimberley, ah wana suka na mwana père. Ana kini. Ana kini. Nasepela trop. Nazongi suki bana bando babi nandolobisa masala ngai Sirika Dima, le président ta communauté congolaise ya mobala mama Zaina. Coup de chapeau na yo, libala bosembo na mama Zaina. C'est-à-dire que toteyaka bacongolais neti Simplice Mabiala, masala ngai obi. Ezosala ngai eloko moko awa, baki napesa bandeko conseil par rapport ya misala kotongatonga na ngai na. Ah, ok. Nalonga mpona chite. Ya, limbisa, limbisa, ta mosusu na rappele oyo kaka. Parce que ngai na conseil ya kopesa bango te, ngai napesa nakuna conseil ya kopesa bango te. Omona, parce que ti bauti Kinshasa, baye awa, baparent na bango bapesa bango conseil, bayoka bango te. Bayoka ya ngai moto ya biloko ya matoi, namela cigarette na diamba, bayoka ngai te. Nayamba bainvité, mais nayebi te. Bayoka ngai te. Nayebi te, Christian. Yebisanga, mais yebisanga, tozala clair, bayoka nga mpona Mais tatouage. Mais oh, mais oza congolais. Baoyoka ngai te ombo mpo baparent na bango ti bamata baavion, baya boye, bapesa mutu na nga mpe bapesa nga baconseil. Mutu to aya, baparent ne bavandisa, etala, ozokende mboka, bayoka bango te. Siko nga kaka Christian, ah père, bamilukela ndenge na bango, akoyokela soki na butu basala na bango, père. Le 20 juillet, Chibangu na Iowa, maman Lydie Lukau na pesi merci mingi parce que bolanda sikoyo. En tout cas, mission lelo tomo koma dernière fois tomo chuter déjà parce que moi toba na internet toyaka déjà moi quelques minutes. Na pesi mbote na le président Fiston Matandi, wana abengaki na yebi te na kobenga ye. Na pesi mbote lisusu. Bon, excusez, ndeko na ngai le millionnaire abengaki, abengaki nga lobi, ayesi nga mpo na anniversaire ya mwana na ngai the Winner. Happy birthday Winner, non, c'est Winner Mboma. Mbomba. Winner Mboma, donc ba joyeux anniversaire na yo ebele ebele. Donc tala kaka oyo yanga mwana, donc namonaki yo bien Ferrari, naleli, nasepeli makasi. Taka le millionnaire Adula Mboma, merci beaucoup. En tout cas, merci. Toujours annoncé bino balandi ya Boss TV Live, toujours en tournée monene na mois de juillet. Toujours bana na Kentucky, après Kentucky toki Indiana, Indiana, Illinois, Illinois, Iowa, après tozongi na Texas. En tout cas, bato nyonso tu oyo bolandaka Boss TV Live, ye moko oyo en personne naotambola vraiment, naobanda da tournée bandi. Si tokoma ba Europe, mais tobandi na États-Unis d'Amérique. Excusez-moi, toujours bana déjà na mois de juillet. Eh, trésor contrat o. Boss TV Live oyo azoya na Indiana, na oya na Kentucky, Kentucky, Indiana, Indiana, Illinois, Illinois, Iowa, Iowa na prend zongi. Petit na ngai Silombe ozaka na na comment, na Iowa déjà, Denis Kukes, Denis Bilo na Alex Bilo, na oya tina mboka na bino. Tije koya na kotia mwa ndenge moke te. Sans oublier na ndenge oh, mais tokodonda partout en Amérique parce que tala kaka Nzambe azalaka Nzambe liboso na biso par rapport à nyonso tu. Napesi merci mingi. Bakodonda te mpo Tokoma koma na suka ya émission. Napesi merci susu bakodonda te. Yeah, na mama na ngai, mama Kati Ndumba, molongani ya Someka Pesa ve na ngai Isabelle le tueur en force, je confirme. Nayebi nini yango oloba te quoi. En tout cas, merci mingi. Tokoma koma na suka. Nayebi te, Christian, na oto tosololi na ndenge congolais aza esprit mabe, congolais alingi otonga esika mosala. Conclusion nango, tokomokoma na suka parce que komi deya koshite. Oyo eza première partie, mais deuxième partie mpe ezali, tozonga lisusu ndenge se batuki boyokaki bibalabala, boyokaki bibalabala, mais deuxième partie ya millième partie soki eza, yobenga ngai père aire nyonso eza. Ata nalali, so obika Christian, naoya na bibundeli na ngai, nalalelaki na bakuse na ye kaka boyinde inde bos, tosala émission kaka bongo mpo batika comprend. Et puis bato nyonso, message na bapesa mpe na bandeko baza na baproblème na bandeko, babenga nga kaka partir na yo, bapesa bakombo na bango, nga na kotanga bakombo na bango. Oh. Moi je m'en fous. Chers amis, mokomi oza te zwa Christian lobi bandeko tu numéro na ngai eza wana, eyoleka toujours na gauche ya écran, 217 370 8782, 217 370 87 82. Christian lobi so obengi na numéro wana na opaso. Christian, soza na motu moko atonga yo na mosala neti ndenge baotonga bino, neti yo moto olanda nga, soki baotonga yo, baoloba elongo mabe, ndenge mabe, en tout cas benga numéro na nganga na opaso. Christian, il est prêt po atanga koma motu wana. Nasambwisa elokwa mbongo mabende. Voilà. Nasambwisa ye lokola impoli oyo ayaki awa petwa motema mabe wana. En tout cas, Christian, Christian, toketi na suka après émission vraiment nayebi te tokosuka. Petit Bolowaye, en tout cas, nasepela trop. Merci, merci mingi de vous savoir que vous étiez très nombreux pour nous suivre à cet instant. Là, je dis un grand merci à mon caméraman direct, oyo abengaka Fala Baruna Tata Mwasi, et ye abengaka Fiston Alunga Papa Leki, Bivance Achomea, le caméraman magique. En tout cas, à ce moment, je fais que vous remercier les Congolais de partout, Australie, nde na même si on a Congo, na lokola na Congo toza na bagemina, Bukavu, Karawa, Mbakana, toza bamboka ebele. Vraiment, là où vous êtes, Kawele, yeah, surtout Kawele awa, po Kawele kuma na poto awa na Dallas, esanga azalaka marché à presse awa. Esika tolobaka toujours ke bendele ekweya te. Sans oublier motu moko nabosanaki, Belor, Belor Tosomba, leki na nga mwa.